Il y a émission Balobi, Bandeko Balandi émission Balobi avec la sentinelle Musée Désiré Mukombozi na DMTV programme. Toloba ki na bino Bandeko ete bisika nyonso bokomona biso tonyati matambe na biso ezali bisika oyo baza koloba makambu na Nzambe biso tozali na posa na bonzambe ekende liboso tozali na posa na kokende ko bimisa basali na Nzambe oyo batu bayebite batu bayeba bango bayoka pe bango na liloba na Nzambe bazali kotea bayeba pe koya ko support musala na Nzambe bisika wapi ezali ba musicien bozali ebele awa na Jobur alors ekozala bien bisika muse desira za koleka bino pe boleka kawana boya ko pambola batu na Nzambe ekozala bien makasi parce que business oyo ezali ya koyembela basi na biso te kote ya bana na biso te me bana na biso na basi na biso ba kote ya ma na liloba na Nzambe tango tozali kote ya ba mususu alors la sentinelle muse desira Mukombozi avec toute l'équipe ya DMTV tokitaki awa koya kokundola mosali na Nzambe moko oyo azali kosale na Nzambe awa na mboka ya Afrique du Sud toyoki sango na ye mwa ebele tolobino tokende ko visiter ye toyoka ye batu na Nzambe pe bamuna ye a travers le monde batu tu bazali kolanda biso na mokili mobimba na Europe Asie Océanie Afrique Bolanda invité na biso tozali na ye tokokene ko yamba ye. Bonjour papa. Bonjour papa nangai. Na bato bazali ko kolanda biso. Bakoki ko yeba yo na kombo ya nani? Oui, kombo nanga ezali Thierry Kandol. Nazali mwana ya Eli Mutombo. Église oyonga naza ressortissant ezali na EJCC sans fil. Na ndelo numéro 6 kuna nde bisikanga na utaki nde nzamba benga kinga pona ya kosala ya musala na kati ya mboka ya Afrique du Sud nkolo akuma mana bande ko balandi baza ko landa biso tozali na pasteur Thierry Kandol pasteur Thierry Kandol na bande ko baza ko landa bakoki koyeba oyambaki nzambe ndenge nini nanu bayeba pasteur Thierry Kandol aza mwana ya nani aza yayana ya nani aza leki ya nani aza moninga ya banani na baoba yebio oui bande ko merci na mutuna o papa tuninga parce que koyeba na peza malamu ata kuna koiko zala mwana ya papa moko na molimo me naza pe na papa o abotanga na nzoto papa na ngai kombo na ye zalaki Kandol Kavi akufa bande ko na ye bazali na bomoi Ezana moko azali colonel Kandol, colonel Kandol na état major général na Kinshasa ti na mboka ati mukolo alelope azana kati ya ko évré mususu pe azali général bien na demiab na kombo ya ngwa ya la ben azape na kosala musala nazali ndeko ya Mick Kandol nazali ndeko ya Gina Kandol nazali ndeko ya Trésor Kandol pe bokoyi koyoka betaka match na mikili ya poto na Londres Nazali pendeko ya Bosco Kianga, nazali ndeko beneme ya Hervé, ya Arnold, toza na bandeko bongo ebele na nzoto o biso to botami na bango na mboka Afrique du Sud, nazana leki moko pe bazo bengaza docteur Sandra Kandol, Benita Kandol, vraiment toza bongo ebele na kati ya mokili ndenge Nzambe asaila biso. Merci mingi na bandeko balandi ba mekaka kotuna ngai muse désiré batu yo yambaka bazalaka ba Melchisedek bauta kakaka ba yebo ye donc tozo ye ba famina bangote famina bango bolandi mosai na Nzambe a se présenter pasteur Thierry Kandol oyo ngana zo sepela na ye mwa mingi avec humilité na ye na transparence za nango donc nazako kene ko se référer na place Bible lobby Elizabeth tango bakutana kina Marie basalaki cérémonie ebelete na comprendre Elizabeth aza koloba na Marie ke tango pesinga mbote na yoki mwana kati na libumu na ngai aningani alors tango tokutana kina mosali na Nzambe tokutana kime bana o bazalaki kati zemi na yena zemi na ngai eninganaki esengelaki ete to ya kokutana na ye alors boyoki ke azali Melchisedek ete azali na papa na ye ya nzoto pe na ba papa na ye ya molimo na bandeko na ye ya nzoto pobo comprendre ke abota maki mosali na Nzambe te akomaki nde mosali na Nzambe alors papa
okoti na makambo oyo ya Nzambe ndenge nini obotamaki ndenge nini okoli ndenge nini pe oyambi Nzambe ndenge nini po obanda kosalela ye lokola pasteur. Oui bandeko masolo eza mwa mulai na koyi koloba na bana Nzambe tango to botamaka toyebaka te mais nakati ya kobotama Nzambe si atia bilembo na ye pe si abenga biso. Si vous devez comprendre comment est-ce que l'Éternel appelait Jérémie lorsqu'il était encore dans le ventre de sa maman, même Jérémie lui-même ne pouvait pas connaître d'où venait cet appel-là. Son papa et sa maman portait de la grossesse, porteuse de la grossesse, et son papa ne pouvait pas savoir que moi noza katina libumu yenda za mobengami. C'est vrai bande kotobot na botamaka na kokolo na ngai. Vous avez consommé là dans le ministère de la voix na Deway. Papa a cotisé qui biso vraiment à l'école et à ministère ouana. Mais un peu plus tard, l'air na eko ke na tembo, batinda kinga po na musala ya mboka na biso na Congo, ba mandata kinga ina kende kuna na kende kosala na DGI. Mais arrivé là-bas, bele me kuna nde na eko kota na branche mususu, na koma eko sala Nzambe. Na ba église de réveil mais l'air na zongi papa nanga ya colonel a memaranga na église moko o bazo benga babanda ko benga ngo à l'époque église ya docteur Mustafa ezo za la bongo na commune ya Kinshasa kuna nde nazo kuta na ba prophète ku expliquer ngai makambu nyoso na lekaka na yango. Alors mon papa colonel abanda ko sambela pe na église wana nde ye na ko koloba ki azali premier parent na ngai o azali spirituel bien que papa na kati na nzoto bien aimé na kati ya kosambela kosambela ebele nde na ikokone na mboka na Kinshasa na Masina na EJCC avant na koma kuna l'Éternel me parlait pendant la nuit biloko ba ndeko talisanga na nzela ya songe pe na ba vision na lobite soki na komi na bipai wana EJCC na yoki mutu moko lokola mosakoli ebisinga makambu oyo nde bipai wana ngala kokangama bien aimé na bandai kosambela kuna na keza na prophétesse moko à l'époque Eldad azali prophétesse le lot ozolo bazana France asakola ki pona tina na ngai alobaki oza mosai na Nzambe komona boyete parce que makambo ekuta na ye mais Nzambe azotali sanga ki azam mosai na Nzambe mais porte ya musala na ye ezo fongoma na mikili ya poto pe na libanda makasi. Alors ndenge za bozo passé na ba moment difficile mais meler alobi na nga makambo yo nyoso nga na monaki na butu alengai na ndima iko sambela pene sika wana mais bien avant que pena ya na bisika wana bien mena za na bisika nga na bandai ko sambela ona bandai ko sela pe Nzambe et pa ya pasteur moko o bazo benga Daniel na église ya règne de l'Éternel nazala ki modérateur na nokune pa na ye si makoza la modérateur nde na koma ki prédicateur côté ya même soki ya zate nde na iko ya na EJCC na yo ki parole moko pire. Bien aimé papa nanga li mutombo oyo nga naza marque na ye partout na kokende na ko élever kombo ya papa oyo parce que biloko nga na mona kati na ye nde tika bilembo kati na ngai nde na bandai ko sela Nzambe na EJCC na kati ya ko sela Nzambe na EJCC nde mukolo moko bien aimé sima bambula na ko ya koyoka Nzambe koloba nanga yo place a Musa na yo ezali awate esengeli obima libanda Nzambe bandai ko insister bongo na somba ba passeport na tia visa na bima na ko traverser des frontières mais bisika nazo kende na yebite bande ko likambo epesa ki nga pasi na bandai ko lelana no tango mulai parce que nazalaki na mwana nazalaki na 12 ans mwana nga olelo za na 19 ans azo ke na 20 ans azalaki na 12 ans. Alors tango Nzambe azoloba otika mwana somba passeport yeba ko kende ko traverser na mboka ya nini ya Lubumbashi nde si malango yozo kende mais na yebaki te nazo kende mboka nini nazo kende pe wapi. J'en ai parlé à mon papa. J'ai dit papa moi je vais voyager. L'Éternel Dieu est en train d'insister que je puisse quitter ce pays. Mais je ne sais pas où nga na koyi kosala. Alors makambo lekaki mwa mingi na koma ko s'inquiéter. Mais à tout moment na butu tanga nazo lala. Bien aimé na koyoka mungongo na Nzambe na bakostra. Na koyoka mungongo na Nzambe na porte. Na koyoka mungongo na Nzambe na mbetu koyebisanga ke bongama tu dois partir. Bien aimé la bandeau ko tuna mwana ngai mais nga nazo kende siko na kotika yo wapi. Alors mwana bandeau ko yebisanga epa ya ba pasteur nde na benga yi pasteur na nga moko waza grand frère na nga na nzoto Jean-Pierre Manza azana église na njili kote ya
ya nini ya quartier 4 nde na ebisa ki pasteur Jean-Pierre Bengi pe papa ba prophétesse Mibale a sololi na bango ke non azana ndeko moko likambo eza boye est-ce que tokoko zo elobe na Nzambe balobi te mwana tika le pai na yo ti papa wa oké na mission na Nzambe nde boye nga na zwa ki mwana biloko na nga nyonso ya ndaku na benga ki pasteur Jean-Pierre na pesie na bimaka ka na valise bien aimé na bandiko ya tangu na komi na mboka Lubumbashi bien aimé na kitie sengela ki na kende pa ya pasteur de baba esika bandeko na ye bazo vanda ba pesa ki nga adresse ba ye kozwanga na aéroport tangu na kiti 5 minutes après liboso ya ndaku na bango na vanda ki likolo ya kiti nde na zoka na matoi na nga mutu koloba na nga omoni papa oya yu un trouble acharné na kati ya famille na ye bitumbezala ki bongo ya makasi menga Nzambe na kimisi ye bele me nabi pai wana nga na yoka imungongo na Nzambe esala ki nga mwa malili na nzoto menzamba lobika na zokende me bipai nga na zokende na yebite na traversé pe na komi na kati ya mboka ya Afrique du Sud awa tout au long ya nzela bele me na bande kote ya sango na Nzambe sango malamu na Yesu Masia batu musuba mataki na biso to bande koya bele me parce que na yaki na avion Lubumbashi de Lubumbashi tito koma na Afrique du Sud na zwaki moyen ya transport ya bus na kati ya bus na bandai kote ya maloba na Nzambe batu babandai ko menasenga makasi babandai ko sepela nan koyoka maloba na Nzambe te la plupart ya batu mais tangu tozo koma na boda na frontière limitrophe ya Zambie ya Zimbabwe po bakota na Afrique du Sud na ebaki na ko faire girer bango na lobi bato nyoso bayoka maloba na Nzambe na kimya o batiaki matoi pe bapesa kiango pa na Nzambe ndenge tozo bima awa soki nga na zamo sai na Nzambe ata bozana ba passeport eza ya malongate eza biloko moko ya feke we salami nanu ya ndenge ya tricage ya malamu te weza en ordre te na mboka lokola nga na zana Nzambe si vous avez vraiment prié na nga elongo botambola na kobanga Nzambe comme signe bakobetela bino bakache pe bakopesa bino libre accès tokokota na mboka wana. Mais soki botambola ki na kobanga Nzambe te ndenge toza ba okanga batu nyoso batambola ki na kozanga kobanga Nzambe bandeko au même moment na zwa ki passeport na biloko na nga na tiango engage na bondela ki Nzamba frappé na o mafezi na bango département ya document pour bazo livrer yango beleme na contrôle na bango wana et ki Nzamba frappé d'aveuglement pe to mona ki elembo wana ba Nzamba frappé ki d'aveuglement il commençait maintenant à kobeta baso na kati ya ba passeport calmement batu nyoso basambela ki Nzambe na kobanga bongo biso to bimaki bandeko na komi na kati ya mboka oyo bayambaki nga na ndaku ya ndeko moko oyo pe amona ki bilembo na Nzambe na sima kovana ndaku epa ya ndeko wana ayebaki kobimisa nga mpona vie de priere vie na nge ezalaki kaka na ngomba de 6h à 18h nde na kati ya kobondela un peu plus tard na kokende kozwa musala Nzambe azopekisa nga na kolana butu Nzambe azoloba ce n'est pas le travail que moi j'étais appelé tu dois abandonner tout bele mena okendo sala musala ngo lifuti ya malonga ezate a un certain moment na zwaki musala moko na bato bayebi compagnie ya Anaconda na zwaki musala kuna manager na bango nde ayebaki na ko faciliter ngai tâche pona zwa musala e ayi kokoma na moment moko na bandi kokene musala balobi training eza lokola bazoe bana ko faire traîner yo ndengo yeba ko sala musala ona parce que na sala yango te nde kuna nde konangai muze mutu na Nzambe na bandi ko sala musala mais nde kwaza e komemanga na mutuka mutu na Nzambe azalaki animé na motema mabe pona ngai basenga kingana la tabateni na bango mais teni ya size na ngai zate parce que naza mutu azana taille ya Yesu Masia Yesu azalaki mutu amulai azalaki mutu amukusi ete par la foi nga na zondi mapona mona ki ete alors na kokoma na musala wana nde kwa koma ekotele milanga mwa mingi abengana kinga na musala na ye et je suis rentré atika nga kuna muze eke nazalaki même muto bakwai koboma na butu wana na bakote o nazalaki na musala na Jamestown alongoli nga ke ochanga kote mususu parce que na yebisa kinga na za musala na Nzambe ce que tu fais ici au kosa lango na ngai te tu dois avoir beaucoup de respect pa nanga parce que Nzambe za nanga elongo ndende ko wana akoma ekosala nga ba trouble na ba trouble asala kinga bengani nga pe atiki nga place akenda inanga mais bisika ona 18h bakangaka parce que oyebi na fille du sud eza mboka moko eza compliqué na yebaki pe ata koloba mwa anglais te ndenge na koyi koloba lelo ata how are you
na yebaki yango te bongo bandeko wana ba mindele balobi na 18h yoko tikala awa te soko tikali abako boma yo benga superviseur na mekai ko benga lingaki te nde na moni kongole moko na velo ko yambangu ko yebisanga te papa baluka na veni tel kende mwa liboso ba kongole bazaku na mundele akangi pe azimu tukasa nini akei oelekela kinge za laki pasi nde konango na lali na ndako ya mutonga na yebaki te na buka ki porte mais na butu nzamba zo ko visiter ngai kaka azo pesa nga patience ozala kaka patient komona pasi pona mboka ote nga l'éternel dieu na ko manifester loboko na ngai bande kwa e moma donné na kati na butu kolala pona koma na tongo na zalaki malamu te na komi kobela minu minu makasi nde sima nango mukolonda kwa e na tongo tokutani na yebisi ete nga na mutune na lali na ndako no tala makambo ile kaki boye afutelinga biye na bandi Jamestown tina koma na ville na koma na mboka ya Gauteng awa na Jobu na yebaki nzela te mibande ko basunga kingai ezalaki na papa moko pe asambela ka mingi na eglise ya Témoin de Jova nde to bandai ko kangama na epe mwa mingi papa ona pe asunga kingai me na kati ya kozonga awa elekaki mwa tamu ke ba 5 jours nde kwa na ke na office ya ebisi bango soki aye awa obe boyoki akufi bolo bateke to angaja kiye bele mezalaki mwa pasi pona nga na mboka oyo batu bazana mitema mabe makasi nde na kendaki na office wana na zune de komoka ke otika nga na 10e mairie na Orange Groove na kutena ndeko azalaki ko enregistrer biso na kati ya kosola na ye awangani pe akoti na kati ya makambu ya ndeko asalaki makambu wana alobi to yebi ete to angaja ki ete na zwaki bible na nga na bambie pe na yebi si ye soki na zamo sain na nzambe ko banda sikoyo salaire na ye bele etikali 1000 francs na vi na yo mobimba pe barobengana na musala o 3 jours ekokate babengana ki na musala bele makoma ekobenga ngai mengana ndima ki lisusu te alors na ke isiko ko na baye ko benga nga mukolo musu parce que na lalaki na butu na zo ka nzambe ko tali sanga musala na Soweto. Pe na moni mitu kami bale ko utali koloko ko ya na se. Bazo tali sanga mutu ka moko ya ko beba mwa muke mususu eza nango lokola eloko bazo linga batia peinture. Me batali singa mutu akozo ko kene musala akozala malamu mingi te. Me oyo akozala kuna bisika obino boko sala musala akoye ko futa bino me mbongo akopesa bino muto yo wapi? Oya memaki bino au banda ko utiliser mbongo wana bele me na keipe kuna na Soweto avana kende na bandiko matana nzela pona kende na tali na likola immeuble moko na monaki ezalaki papa azwa kingana musala na kei na pusani na moni na ba security bato misala na ye pe na tunye na bi papa est-ce que vraiment ko futa ngambongo na ngate ele l'homme commencer à m'injurier asala kinga ba vraiment ba injuri ya makasi alors ndeko histoire on azo betela yonde ko muse weza musai na nzambe po comprendre quand même que biso toza basai na nzambe Elia zalaki mutu moko ya même nature que biso alors Elia zalaki mutu te basalaki na nzete basalaki epe na mabele basouflaki mupepe ndenge nzamba chaki nguya kati na maloba atia ngo pe kati na biso makambo esalamaki natika ki ndeko partout na ko kende kuluka musala nzamba zae kulingate a ce moment là natika mwana na Kinshasa aza deja na 12 ans bele me classe mbongo ko futela e classe ezate parce que vi na bandai ko mené eza vi moko ya calvaire mais na komoko bazai ko benga nga tout moment nde ko ko tuna ngai mais comment est-ce que toi tu as abandonné l'enfant okoyi ko sala quelque chose te na zalaki na argument moko ko sala te na bandai ka ko tala nzambe même ko lia nga na mboka oyo ezalaki na lubongo pasi koleka chrétien moko te oyo arrivé ya koyeko yambanga achanga na ndaku na ye la personne qui m'a soutenu dans ce pays yako yambanga ezali na église kimbangiste na personne ya papa moko bazobenga André Nzazi maboke yenda ndima kingai na bana kovana na ndaku na bien que tozo sambela nzambe moko te parce que na kenda ki même na bima na ndima ki na lala même na libanda na se ya batante babenga na kingai basepela kinangai te bande ko makambo na zolo beza solo to soki tozo mona le lobe église musu ezo pambo ma malgré nzamba zate eza parce que nzamba zo se souvenir quand même na mabulamu bango basala nini basalaka nde kona vani na kati ya église kimbangiste metozo kabola bozambe mon côté le matin je dois sortir na ki na montagne pour revenir na 18h me batola bazo pesa nga quand même respect na nga place ya kolala pe na koyiko sokola un peu plus tard tangu na koyako lukana musala zambe kolobana nga na butu alobite toi moi j'étais appelé pour faire mon travail tu n'es pas dans le travail des hommes. Tu dois seulement travailler à temps plein pour moi. Et c'est de là que je vais me réveiller la nuit pour commencer à parler avec l'Éternel.
Mais si de cette façon que toi tu m'appelles, Seigneur, pour voir aussi. Bien aimé, tant que nous sommes en bas, nous sommes en bas, nous sommes en bas. Et puis, nous sommes en Moussala, nous sommes en Floride, nous sommes en bas. Nous sommes en Floride, tant que nous sommes en Moussala, il faut que nous sommes en train de Mouze, Désiré, en Brafontaine, pour nous sommes en train de 7h ou 8h. Tant que nous sommes en train de faire des choses, nous sommes en train de faire. Mais tant que nous sommes en prière, nous prière. Et nous sommes en train de faire des choses, na pharmacie Medix aza indien mukolo nango après quelques jours na butu nde nazo mona ndeko muze nzambe ko ya koloba na ngai na zui mwa pongi moko a muke na milier ya butu nzamba lobi na ngana bomi musala oyo na yoka ki pasi bongo makasi na motema ndeko na lobi me seigneur est-ce que yo benganga na moko epona ya ko souffrir na zalaki na Kinshasa na kenda batembo baka ungula na musala diama na yebi yango malamu. Na teke la batu ba diama, na sala pe yango bandeko, balakisa inga musala oyo, eza bandeko na biso akasai. Alors, nzambo longo linga betapu wana nyosu. Ti lelo, oya koko misanga na boye, na kata pe suki. Na sala ba misala wana, na ebi yango malamu pe ti lelo, paske eza profesyon nanga, likabo nzamba pe sanga. Mwaena neglije yango, ezate. Na sala makambwa minene pe na kati ya musala wana. Alors, nzambe lelo, na zaya na plasa kolala te, ya kolia te na mboka oyo. Vraiment, nakosa la ndenge nini. Nzamba lobi nanga na bomi musala oyo. Na katikati ya butu ndeko muze, na zotuna na yoki pasi makasi na motema. Alors, nzamba lobi nanga tala. Ndeko muze zaka ndeto tala ka filme. Na zomona na komi mibale. Na keko bonde la pona ndeko moka zalaki extropie ya deux pieds. Ndeko na zalaki une femme blanche. Azo kitana mutu kana ya jipe. Ler na ke na bondeli na moni mbala moko. Ndeko wana mundele wana ya mwasi ya sali nini? Atelemi. Lera atelemi ngani na zui sheze rulante na ye. Esengo o esala ki ngai. Edomina ki pasi yunga na yoka ki na butu. Nde nzamba lobi na nga. Yoke ndeko tanga livra 1 Samuel. 10 verset nango 5. Na ye na bengi apotre moko toza la kato. Banda ki pe goza na ye makasi. Na bengi apotre mabiala ya Brazzaville. Na ye bisye papa yoka makamunzamba zolo bananga. Alobi si tele leka. Toto saka makambwanani ya nzambe. Mende ko lobi su na kozonga musala. 3 jours plus tard na kendaga musala. Nde na butu endi ya kubenga nga lobi. No, papa musala no isa nini? Esili. Loko la nzamba prevenira kingai. Mwena yo kapasi nango, ezala kite. Je vais parler maintenant na ndeko mwasi. Ona zala ki koluka meme ki akoma meme mwasi nangai lobi. Nde kwa na ebi singai. Ah, si tele leka, toyo kaka mungongo ya nani ya nzambe. Mais un peu plus tard. Nde kwa na cause ba ko ba futi ngambongo te il fallait ba futa ngambongo ba futa kingate mais muto azwa ki biso pe kuna lokola superviseur na bengi na ABC ndeko omoni ndenge za awa na kombo ya pacheli tala ndenge za awa nga na za na poso futa ngambongo nanga parce que mbongo ko pesa nga na kolongola dim na kolia na komela na ko sauve pe o eza bisika tozo vanda nous devons être reconnaissant même na bisika ba yambi biso. Nde kwa na lingaye kopesa nga mbongo te. Na bandaye koloba pe mwa mingi. Na ebisi alo, lokola yo sa likambo aboye. Yeba yango, kekanda na nzambile. Onga na sambilaka, eza likolo na yo. Alo, nazaka na kati ya kovanda. Nazana stand nazo yebate. Me senye na banda, wapi. Me nazo sambila, tule bato na sambila po na bango. Ezana nde komoka zalaki ya walerto yeto, salaki pe amitie na ye. Mwasi na ye na kombo ya mama Marthe. Azale kovanda imeble alzowe. Alors na kovana imeble alzowe na bandaka pe ko bondela po na bango ndeko mwasi ona yaki kokufa na bondeli po na mwasi asa nini alamuki pour la première fois ezalaika na page 24 na monye lo kona ko sale mana ebisi ndeko mwasi te. Alors ndenge zabo esengelo sala repentance soko yebi osala makambo sala poto ebana ko bondela nzamba longo na malade ndeko mwasi ko yeko sala repentance na yete vraiment te na benga yi pasteur ayambaki nga wana to sololi et sala makibongote. Alors pour la deuxième fois et comme qui même na hôpital ya Ilbro ndeko to komi kuna boye mwasi vraiment santé zala ki malamu te soko tali ozomona ke akokufa lelo lobi musika. Alors l'air to komi kuna na bondeli pepo na ye mwasi asala ki nini alamuki akufa ki na maboko ya mobali na bondeli po na ye sima ya 30 minutes basangwe panzana ki deja ba eko zobatia na morgue ndeko sa nini alamuki nde bakoti sake na bisika o bazobenga salle d'urgence na kendaki na bandi ko bonde la sukuna
ozomona mutu mutu ezokoma eri msumuke meler na bondeli abandi kozonga nakuta na baka moko difficile pe na bondela ki ba mindele banani batu bapanzana ki même na kio mais nazala ki na filmage jete pona ibana kozwa bilili wana mais soko tuni Guillaume Makulunga mukolo mwasi akoyebisa yo soko tuni pende kona biso papi aza pembeni awa koyebisa yo eloko wana eleki nzamba zotali sanga bilembo na ye na ye kobondela su pona ndeko John mwasi na ye mwana na ye akufaki na Johannesburg batie na sachet po bakende ko kotisa na morgue neboye ngana zo bondela ki kolela mwana partira kuna sa nini alamuka ki nzamba zo sala makambo akokamwa ezo depasser même entendement humain nga alors leur nzamba sali biloko aboye na bandi ko comprendre mukolo moko na ye bayaki ko benganga na ba église songolo na sangana pe na bande ko na to bando sala nzambe nzamba lobi nga la personne qui viendra te chercher c'est celui là o wapi akosala nini akoyeba na kozala porte malheur na yo na yebisi pasteur wana ayoka kiango me asala kiango sourd oreille alors ngaipe na tosa ki makambo nzambe te na kenda ki kuna mais makambo na kuta na ngo kuna eza o nzamba lobela kinga nde na yebisa ki ndeko wana alors biloko nyoso na zolo bana ndeko eza bilembo nzamba la kisa kinga pona banda pe mu musala na ye soki na ke ko sala musala ya mokili bako futo mbongo menga bako futa nga mbongo te l'air moi si o na bande ko loba ki akoma ki un peu plus tard ko ya ko menacer même ndenge nini yo bafuti yo mbongo te esengeli tokende moye telemela ye nga na ye kozonga na tongo parce que to sola ki na butu fallait tokende na bisiko bazo benga o ba portera ba tout plainte awa na ville lokola bazo benga ngo lokola na côte te mais eza na kombo moko ba benga ngo awa boye na kende kuna na human right eza ba document eza na 6 mai alors na 6 mai poto ke na tongo na ye na lati bien na uti place na lata na ko mama wana zo mama zo lela lobi no en tout cas ndenge za bona moni moyi ko sa nini ko bimelangai pe ko gangelanga alors makambo bo mwenga na ko tango lisusu ezate nde konanga a partir awana na bani ko mona ke non l'éternel est dieu azara posa kanga na servir ye alors ngai pe na koti na musala ndenge sengeli na bengi batu baye na rassembler bango pa part na zala ki na ba moyen te na ndaku ya mutu to bandi prier tango to bandi prier c'est alors que ndeko muse e kokam isangai na milier ya butu na yoki na likolo ba ange na nzambe ko sepela ba lobi c'est maintenant que lui a compris si konde ya comprendre mission obiso to sala ki nini to tinda ki ye ah to sepeli makasi mais quel est le nom de son église pour qu'il attende ces histoires d'en haut ndenge na yoka ibilo kwa boye et pesa ki nga vraiment sengo makasi na kobanga pe alors je m'étais dit non esengeli siko na s'organiser pour la musala ya nzambe nde konanga nde bipai wana nga na bandi pe musala isusu ya nzambe malgré ko luka babande ko luka nga pona ko utiliser nga pona loboko na nzambe sa nini e moni sama mais cette fois-ci Zamba benga kinga ponga moko na ibana ko servir ye nde obisika wana na bani ko servir susu pe nzambe lokola tolobaki avec la sentinelle mzee Désiré Mukombozi na DM TV programme for Jesus number 1 naza ko rappeler bino histoire ya mutu moko oyo nzambe atindaki wana tozo solona na pasteur Thierry Kandol Zamba tindaki nde ko moko Jonas ayebisi kende kote ya nzamba pesa ki na ba precision ka lokola pesa ki yo alobi okobima okokende na Lubumbashi donc oyebi déjà très bien que Lubumbashi sima nango eza Zambi donc soki sima ya Zambi eza na Zimbabwe Malawi tina Afrique du Sud donc ozalaki na précision alors omekaki ko play lokola Jonas a playaki alors yango Nzambe alingaki te yo okenda kosala musala parce que yon Nzambe bengi yo kosala a temps plein. Nzambe azalaka na problème na basali na Nzambe oyo ye atinda ka basali le a temps plein a permettre ka bango te basala musala. Alors, soki Nzambe a permettre ka batu ya bongo lokola yo ozali mise à part. Moni nenge Bible za ko benga bango ba mise à part. Alors, bisika nyonso yo za ko kende, oza problème pona batu. Donc soko koti na compagnie oza problème pona superviseur, oza problème pona responsable ya compagnie, oza même problème pona mutu oyo place bakotia yo kende kosala parce que Nzambe abengi yo kuna te, abengi yo na kote mususu. Yango la sentinelle mzee Désiré Mukombozi na kosenga pardon na batu nyonso babetisa yo libaku ezala bango te. Ezala
Satana oya yo katango nzamba za ko pesa yo ordre ya ko kende ko sale la ye. Lokola yo okeyi mupanzi ake kokota batu wana. Donc batu nyonso bazwi makama na kuya ko beti sayo libaku ngana za ko senga olimbisa bango. Olongola bango na motema lokola bango teme oye bakeza Satana. Alors eloko mususu na koyebisa na bandeko balandi oyo bazali kolanda biso na kozala bezwe pasteur apesa témoignage ya makambo nzamba za kosala na ye pona bino batu oyo bokolanda biso numero na ye yango wana eza koleka na se wana pasteur Thierry Kandol wana eza numero na ye okoki kobenga ye soko za na hôpital yozo landa biso na YouTube yoyo kolanda biso na TV yoyo kolanda biso na Facebook yoyo kolanda biso na WhatsApp benga na numero na ye abonde la pona yo oyoki ba maladi abonde la pona batu basekwi abonde la pona bata ba maladi maladi esili nzamba lobi bible lobi nzamba za sima ya maloba ya basali na ye pona kokisa yango donc lokola nzamba tinda ki parce que basali na nzambe baza ebele ezana basali na nzambe oyo ayoki posa ya kosalela nzambe ye moko ye na mosali na nzambe oyo nzamba ponie depuis le bumwa mama na ye na mosali na nzambe oyo nzamba signé na ye contrat alongoli ye na mboka na ye donc il faut ko profiter na ba grâce wana bande ko bino boza ko landa biso benga mosali na nzambe ba difficulté ozala na France ozala na Belgique ozala na Canada na États-Unis mabondeli atai ya phone nzamba yo kakape ya yanolaka. Pasteur, na kozala besoin opesa témoignage. Ya ba maladi oyo yo omoni nzambe asali na yo avec des preuves tangibles pona bande ko balandi o baza ko landa biso ba yeba déjà que soki bakoki ko ya opesi bango église eza na adresse nini bande ko balandi o bozo ko landa biso lobby na service ya dimanche to ko filmer yango boko landa boko zwa adresse mais na kosenga lokola tana biso esili pasta apesa biso témoignage ya batu oyo abondela awa bayoka bien apesa biso na mwa bakombo na bango et puis apesa na adresse ya église alors bokolanda na service ya lobby dimanche bongo bobengi lisusu toya kokutana na mosali na nzambe. Oui merci papa. Premièrement nalingi na yebisa ba ndeko na biso ke nzambe aza réalité mais aza vérité parce que il y a une différence entre la vérité et la réalité. Parce que ba philosophe bazolo bana biso ke réalité eza eloko zomona palpable na misu na yo mais vérité eza o ebatami na sima nango. Donc cela veut dire makambo nzamba sala na bandeko ba preceda biso biso perdo sala na biso lelo na volonté na ye nga na lukaka ngwe pa na nzambe te mais nzambe akitisa loboko na ya simba loboko na nga ya droite pendant que nazolala pe aboma mutu alakisinga mutu akufia komi lokola makayabu mais alobi to bondela to bondeli na liboko nzambe interposé likolo liboko na nga ya droite to bondeli nyama oyo akufaki na symbole ya moto akomi lokola likayabu ndeko na nga alamuki abuje boye mayezo panzana lokola libata salaka to salaki yango 3 fois après abomi yango lisusu alobi yo sala na sali yango premier fois abomi deuxième fois abomi troisième fois alobi na pesi yango ndeko na bien mais alobi na nga ke bato okufa ba osala nini ba kosekwa bavegle bakomona comme expérience avant kutu ya loba deje bandai ko salema alors na kati église ndenge nga nazabu ezana bato babela même ba cancer ya ulteris nzamba kangola bango aye un certain vendredi quand on a veillé to bondeli bona imposer lobo ko nzamba sani alongoli akepe kuna ye kozonga cancer ezate ezana bato bazalaki na ba diabète basaleli epe prescription médicale na zemi na bondeli aken hôpital aye kozonga diabète esila libela na zala bato bazaye kobela HIV sida o bato bamoni keza maladie incurable c'est vrai ba médecin nzoto bakokarate mais mokeli nanga za capable akobikisa tanga na bondeli sida sa nini elongwe bele mena Nazareth house ba ebinga soki toke na bino bokomona kuna ndenge bato bazogumbama komona makambu nzamba sala pe ba mindele o baza kuna bapesa nga memba kado mais na kokwa kozo yango te na pesa ba malade bato nyoso balandaki nga na tialo boko na nga nzamba kangola kibango kolobate même bato bazalaki na ba malade ya ba mvutema ya ba famille nzamba kangola bango ti lelo mais na bato nyoso nzamba kangoli la plupart ezalaki na ezana no ba congolais mais ba congolais nzambe pe akangoli na monique lokola nga na zalaki na na église te ko bondela kana kati na ndaku
ebele bakenda kotatola na biglise mususu bazalaka reconnaissant kozonga te lokola neuf lepre yango ngai ngamu tuna sala kangote parce que naza mutu lokola yo mais mutu asala ngo kati na ngeza nani ezanzambe batoyo na kati eglise oba ya ba témoignage eza tellement ebele batu ya ba maladie lokola épilepsie babika waneza premier témoignage ya leki nanga moko ya mwasi ya bandai koko ya 12 ans azoko ya ka maladie wana mais tant on a bondé la pona enzamba salati le lokoya ka lisusute eza la même ba maladie ona koloba ya ba cellulite nzamba azokangula eza ne loko moko te na kati église bele me onga na bondé la nzamba salate nzamba sala mais zala ba musuba yaki ko profiter grâce le nzamba sali basaya nini bake na bango ezala na distance mutuaza na problème alolenge nini soki na bondé li nzamba ayebi na ko kangula ye bato bayebaki na ko lié bango na libota babundisa tanga na ko bondé la pona ye soki mutu ana tikite yenda azokufa kuna mais mutu asa nini abiki sami donc nzamba azana kati ya ko agiter mai azana kati ya ko sala na église na biso évangélique oracle de Dieu source de vie nzamba zo sala alors papa sinanga muke eza par rapport ya bato nyonso nzamba ko iko sala mais bazo zonga te pona ko ya ko soutenir pe musala ya nzambe yango lelo nzamba sala biso ngolu na nzela ba prière ko lela nzambe apesa ibiso sika oyo apesa ibiso sika moko na GP ezalaki parcelle ya mobimba na sima prière a 7 jours ya jeune. Mais bi pai kuna bande ko ba mona ike nazana mutu kate pona ba transport ko kende nzamba ye kuna ko lela na bango apesi biso pe mwa esika oyo obiso tozana kati ya ko servir ye mais sinon de konanga na kati esika oyo nzamba zo sala makambu moko terrible kaka na ba o bazo to sanani mungongo ya nzambe na nzela na nga mosali na ye nde bande ko na bazo bikisama ezane loko mo ya ki awate ke sanke loboko na nzambe e bana ko sala nzamba sali même na bopital na biso ya clinique awa babenga mukolomoko na tongo ndeko na nga muze musa na nzambe balobito kendo bonde la pona mama na biso moko ya église alors nakendaki kuna nakendo bonde la mama zalaki na cardiaque pe maizo za la vraiment mukuse makasi na 7h du matin nakena koti na bonde li pona mama wana mama souffle zonga ki normal même ba médecin basala nini baka mwa yango alors ngana ko kamwa te parce que nzambo abenganga na kote wana nde abenganga na délivrance na appel na ngai abenganga na miracle abenganga pe na prodige ngana travaille na kote kuna nzamba abenganga alors soki na leli nzambe na motema mobimba na likambo ya mutu mutu esengela zwa ka solution yango nazo invité ba na nzambe bomona te ke nzambe aza réel mais aza vérité parce que la vérité na réel na réalité eza deux choses différentes nazina ibisa binoko ka ke nzamba zo sala ndenga sala ki na batu ya kala ndenge pa sala na biso lelo batu nyoso bayana na ba problème na kati na oyisika nzamba kangola bango ndeko nzamba bikisa bango pe alobananga ba paralytique ba kotelema na kati église o batu bakobwaka ba beki na kati église o ba vegle ba komona na simba promesse na nzambe na ebike autant au moment fixé to komona pe bilembo na nzambe mais sinon tous les problèmes ya ki awa ndeko nanga muze nzamba ebi na kosala yango mais difficulté na biso parce que ezalaki moye to kutana ndeko muze ezalaki te esengelaki na nzambe abanda na kolamba ndeko muze abimisa na cuisine interne abimisanga pe akutanisa biso bongo to ebana kozala tresaillir de joie nde nzamba sali lelo to kutana ndeko muze ona landa pe banda kala menazo occasion okutana na yote na landa be mission pe témoignage lolenge nzamba kangola yo kufaka akoza misala na yo malamu nzamba bimisa pe kangola yo nde lelo yo potika misala nyo sosa la ka nzambe na yo nde nzamba sali to kutana mais sinon ndeko muze batu nyoso baya awa ezana mutu aza desuite soki okoleka lobi dimanche okoyoka pe ba témoignage. Merci na bandeko balandia DMTV avec la sentinelle Mzee Désiré Mukombozi ezalaki pasteur Thierry Kandol. Yesu azalaki kotambola na bilembo pe bikamwisele pe sima na ye témoignage ezalaki la sentinelle tokendaka kozwa témoignage ya misala oyo nzamba za kosala na sima ya basali na ye ezalaki pasteur Thierry Kandol avec la sentinelle Mzee Désiré Mukombozi topesi bino bambote bele me tozali na posa apesa adresse na numero na ye tosi tokomi yango deja za na se wana pesa kaka adresse place a eglise ezali oui tozali na yeo kona Grafton numero 14 nde place tozali eza na gate ya pembe
bisika wana nde biso tozo sambela soki na ndeko ayebi place wana te akoki kotuna kaka bisika Bethel ezalaki kala. Alors soko komi place wana okoki kotuna okomona pe ba bandeko baza ba réparateur ba bongisaka ba télévision place wana tozaka liboso na bango. Numéro nanga ezali 071 063 85 68. Numéro nanga nazo répété 071 063 85 68. Kombo nangai ezali pasteur Thierry Kandol na église ya église évangélique oracle de Dieu source de vie. Vraiment wana ezali adresse na biso complet. Merci. Na bande konyoso bolandi biso to pesi bino merci pona tana bino ezali lisumu te soki boya ko kotindika musala na nzambe kende liboso. Soko zana laptop evandi ezana musala te ko tinde lango musala na nzambe. Soko zali na drum moko omonike esi ebeba pona yo tinde la yango pasteur Thierry awa eko salisa na eglise. Soko zana bakiti, soko zana mwa micro moko eza ko telengana, soko zana mwa television na yo ya plasma, soko zali na mwa mbongo moko boye o ezana musala te, soko tindi yango eko salisa na musala oyo pasteur Thierry Azali Kosala awa na mboka Johannesburg. Nzambe ya pambola bino. See you again. Bye. Ciao. DMTV for Jesus number one.